batumbaka mama Kimpavita na mwana na ye ya mobali na mokongo. Ye alobaki boye: embora amina morte, Kimbangu espirito de verdade vira conclura tudo. Ata bobomi ngai, Kimbangu molimo na solo akoya kosilisa makambo nyonso ya bato mwindo. Pigeon ebimaki na kati ya moto eyaki te na kongo ya kati na ntimanti to motema ya mokili. Nkamba 121 6 avril, Papa Simon Kimbangu abandi mosala na ye ya nguya ya éveil spirituel. Bato moindo wapi lisusu bali kolukela nzela ya lopiko? Papa Kimbangu atikaka Lola akiti aye na se ya tango na mokili. Ayaki koluka nani? Ayaki koluka yo moto moindo, yo obunga na bokonzi ya Nzambe, otikala nsima ya mabota nyonso na se ya tango. Yesu amenase Israeli, awa boboyi koyokelanga, nakolongola bokonzi oyo nakotinda yango na libota mosusu, kuna ekobota mbuma kitoko. Matthieu 21:43. Papa Kimbangu alobi: libota yango libota nini? Alobi ezali libota yo moto moindo. Bayekoli batuni nkolo Yesu: yo olobi evenema ekoya ya makasi, kasi tango evenema ekoya, nkolo akozala wapi? Ye alobi: esika ebembe ezali nde esika bavotour to bakombekombe bakosanganaka. Luc 17:36. Nkolo Yesu avant akufa alobaki ete nakotindela bino mosuni mosusu, molimo mosantu ye akovandala bino libela. Yango nzoto ya Papa Simon Kimbangu ezali na biso elongo. 4e génération, libota ya elaka poso moindo, libanga babwaka na matonge. Nkolo na yango aye kolokota ati yango ekomi le principal du bâtiment, likundi ya ndako. Afrika huzo jambo misato.
ezalaki te. Molili na mai nde ezalaki banda ebandela mokili. Molimo mosantu bandaki kotambola likolo ya masi. Tata Nzambe koleso bazalaki kati ya tata mosantu. Nzambe abandi mosala. Premier jour, Nzambe alobi pole ezala, pole pe eye, akaboli polele na molili. Deuxième jour, Nzambe asali lola pe akaboli mai na mabele. Troisième jour, Nzambe asali banzete ebele oyo ya zamba pe akeli banzete ya bambuma oyo baliaka. Asali matiti ebele ya ndenge na ndenge likolo ya mabele. Quatrième jour, Nzambe akeli moi atiango na polele, sanja na betwale atiango na butu. Cinquième jour, Nzambe akeli bambisa mai na banyama mai na bandeka likolo pe banyama ya zamba ya minene na ya mikie ebele. Nzambe asalaki biloko nyonso tu na liloba. Sixième jour, Nzambe asilisi mosala, atali biloko oyo akeli eza kitoko na kitoko. Nzambe alobi tosala moto na lolenge na biso. Mpona kosala moto, Nzambe asimbaki mabele. Abandi kosala moto. Abandi kosala moto, lekela moto kitoko. Kolesu atiaki makila na mai. Molimo mosantu bombele ndeko na biso Abraham na molimo. Mabele ekomi mushu, mabele ekomi moto. Abengi ye koko papa ya batu nyonso ya mokili. Nzambe apesi ye bokonzi ya mokili mobimba pe apesi ye banyama nyonso, apesa bango bakombo. Yango Nzambe alobaki botosa mokolo ya sambo to mokolo ya sabata to mokolo ya yenga. Ezala yo tata, ezala yo mama, ezala mwana kosala mosala te, ezala bibwele kosala mosala te, ezala bapaya na ndako na yo akosala mosala te. Mokolo ya yenga, mokolo munene ya kokumisa Nzambe. Boyoki? Mutu moko te asala mosala. Abandi kopesa bakombo. Amoni banyama nyonso baza mwasi na mobali. Nzambe amoni Adam akomi na posa azala na mwasi. Nzambe alalisi koko Adam. Alongoli ye mopanzi moko ya awa. Nzambe tata Nkolesu pe tata Mosantu basali mama Eva pe balamusi koko Adam. Koko Adam alamuki na pongo atali akamwe. Talanga mususi ye wana kobenga ye Eva. Wana uchi na mukwana nga na mishu na ngai. Nzambe apamboli bango. Ayebisi bango bota botondisa mokili mobimba. Nzambe ayebisi bango bolia na bino biloko nyonso tu ya mokili. Kasi mbuma wana katikati ya Edeni bomela kolia. Mukolo bokoliango bokokufa. Mutaki na mabele. Bokozonga na mabele. Bokoliango bokokufa.
ntango babandaki kosala Adam na Eve, Satan andaki kodonki ayoki kanda yoka kanda. Satan asiliki alobi basali susu mutu na mokili apese bokonzi. Ngam naza mokonzi ya awa Nzambe pe ngabisaki Nzambe ya likolo nga Satan na se sikose susu mutu na se apese bokonzi nyonso. Tiens, mpona nini bapesi mutu bokonzi ya mokili? Jamais. Satan abude. Mpona mutu akoma mokonzi ya mokili nakozwa ye nga Satan. Satan akomi koraisonne ndenge nini akokwesa bango na mibeko Nzambe apesi bango. Mokolo mosusu Satan ake komeka Adam. Satan ye wana abandi kokende ye wana ake komeka Adam. Satan ake komeka Adam. Adam gangi va-t'en Satan vai kwe kuna musika kibi ala Satan alamuki akomi pupula alamuki alembaka te alobi nakolemba bango te nakokwesa bango na mibeko Nzambe apesi bango. Satan arejoine alobi tika nakota panyoka mpona nakweyisa mama Eva. Munakwa Satana ibimi panyoka. Mama Eva bolia mbuma wana. Mama Eva lobi tolia nguti Nzambe lobi tolia mbuma wana te. Bolia ngu akosaki bilo. Tokolia te Nzambe pekisaki biso. Alibite akosa bolia mbuma wana. Tokolia te Nzambe pekisaki biso. Te bolia bokokoma lokola banzambe. Eva lobi tokolia ngo te. Soki tolia ngo tokokufa. Nyoka ipsi Eva. Lia. Eva mtemelembi alie mbuma. Munakwa Satana ebimi panyoka. Mawa ada ayokili masne balia mbuma bastutuki bakomi mitakala bayoki suri bakomi kotalatala bayoki suri bakimi libanda ya Eden. Nzambe akomi kobenga Ada azawa bokomi kuna ndengeni kasi mwasi oyo pesaki nga alesi nga mbuma. Alesi yo mbuma? Nzambe atuni Eva poni yosali boye. Nyoka mutakosaki nga yango tolie mbuma. Bokokufa bozali mabele bokozonga na mabele. Nzambe asiliki abebisi mabele ayebisi Ada bokolia na pasi. Ada okolia na motoki na yo. Yo Eva yoka ngai nyonso kozala nango posa okozala na nsima mobali na yo okobota na pasi. Nyoka neti osali boye okobanda kolia poussière okonguluma. Eki mwana mutu amoni yo akonia to na mutu. Soki yo pa moni mwana mutu okosa ye na lokolo. Beti na malamu na mtu wana nde swaka. Beta na mtu nyoka mayele mabe. Mabengali Ada na mama Eva na Eden. Mawe basi ebanji.
bino. Mikotoko kwala na mama Eva bakendaki babotaki bana mibale. Aliboso Kayen, na mibale Abel. Banaki kopesa Nzambe makabo ntango nyonso. Pesa Nzambe makabo na motema moko. Ekopesa Nzambe makabo na motema mibale akoyamba ngo te. Kwa mosusu Abel atumbela Nzambe makabo na motema moko. Be Abel abanaki kobokola bibwele. Minga ya Abel banako kende tutwa jipa Nzambe pona sakinya motema ya pembe. Kayen azalaki mosali ya bilanga. Kayen atumbeli Nzambe mbeka na motema mibale. Akikushani nzete pona bomaleki na yo. Oh mokili, poni motema lukunya. Pesa Nzambe na motema moko. Yango nde milinga na ye ebanako kinde nyoka nyoka. Atali milinga ya Abel ekende tutwa. Asiliki atelemi ake kozwa nzete ake koboma lekine. Kaya beti lekine kibota na likosi. Abel akwei isomo tala makila. Abel akwei. Abel akufi. Kaya mtema mabebe abomile kinaiye. Mtema lukunya Kayen. Jamba kiti atuni Kayen wapileki na yo Abel. Kayen jongisi bongangam na batela Kayen na lolendo nyonso. Jamba lobi makila leki na yo Abel eye kolela liboso na ngai. Yoka likambo ya Kaina na Abel yo deko. Makila ya belela kiliboso ya Nzambe na ye. Makila ya belela kiliboso ya Nzambe na ye. Yoka likambo ya Kaina na Abel. Yoka likambo ya Kaina na Abel. Yoka likambo ya Kaina na Abel. Makila ya belela kiliboso ya Nzambe na ye. Makila ya belela kiliboso ya Nzambe na ye. Yoka likambo ya Kaina na Abel. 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 Nzambe alobi na Kaina mabele oyo efungolaki monoko mpona koyamba makila ndeko na yo Abel ezwi etu ekobimisa milona ya kitoko te ndenge olingeli. Yo Kaini
etumbu na yo okoyenga mpe okobela kokima-kima na mabele. Koko Ada na mama Eva babimi baya kokuta Ada aza kokweya. Makila ezobima na likosi na jolo. Makila mosusu mpe ezobima na munoko. Baningisi ye azoningana te. Baningisi ye azoningana te. Oyo likambo nini? Bakanisi ndenge Nzambe ayebisaki bango. Ndenge babuki mibeko bokokufa. Bawutaki na mabele bokozonga na mabele. Ya Solomon na bisa bel akufi. Batimoli libulu bakunjiye. Basopi mabele balobi owutaki na mabele okozonga na mabele. Bosa abomaki na mokili boyebi ye Abel. Mutabomaka ye yaya ne propre kaya mutema mabe mutema likundu mutema kindoki. Abo mileki na ye Abel. Mutaliboso akufaki na mokili Abel. Atanga liboso kolela liboso ebandelaki na Abel. Mokili eza bien kasi biso batu toza mabe. Totika mutema likundu. Abeta bino lisolo ya Noa na Sodoma Gomora. Nayebi na nga boyebi na bino ngoni tosolaka na mokusi. Ayele kaka tozopesana. Joie 2. Osala moko na moko tokota na lola mokolo ya suka. Atanga Noa bana Nzambe balulaki bana batu. Bana batu bazalaki kitoko makasi. Bana Nzambe baboti na bana batu. Bana ngomilai mitema mabe. Kobote batu bluko koboma. Kobote basa batu soke boy babomi yo. Masina yomoko babote liyo ulabi boy bachubi mbeli. Bongo na yomoko babote liyo. Bambinga na mtema mabe babomi batu mingi na mokili. Koboma na koboma ba jamba silitu. Wana ni kikulu na kaka. Seke bamba kina tangwa Noa. Jamba siliki na kikulu na wana. Jamba tali na mokili. Mutamala mwaka azake. Amalika mwaka kombole Noa. Jamba lobi ayipsi na Noa. Tonga masu na ngina bebsa mokili. Wana masumele kimingi. Oyoki nga Noa musali na ngai. Na ponyo tonga masua mnene. Pe mulayi. Noa bengi batu. Boya totonga masua. Misusu bazo ganga. Misusu bazo bude. Misusu bazo ndima. Kono misusu Noa kina batu bele. Akende kokata banjete pona matonga masua. Tango mabanji kotonga masua. Misusu muna ngezo umela. Abi masua ngezo umela boy. Misusu balembe bake kovanda. Bazoloba. Bango Nzambe ko bebsa mokili bo. Alongwa kuna. Noa na bana na ye bakontinue kosala masuwa. Tango masuwa esilaki bango pe bapemaki. Mikolo elekaki ebele. Mokolo moko
Noa yo kaka njamba bengi atali. Ngai njambe ngina bebisa mokili. Masumeleki tangwe koki. Njamba yebisi kocha banyama nyonso ya mokili. Mibale. Na bana na yo misatu na mwasi na yo moko. Noa akocha banyama mibale na mashua. Batu bazoseka bamona ngolo kola maseki. Akochi pena bana na ye misatu. Yakam, Yasen na Yafet. Na basi na bango misatu. Pe Noa na mwasi na ye bakochi na mashua. Likolo yindi bakake komiko beta. Batuit kama kota kina masu. Bao nyosho batika laki jamba bomaki bango na maji. Pon jambali nga masu mke. Batalabu likolo yindi bakake banjuko beta. Mbula maka ya mabanga. Ba rejone deti ndamba yepsaki Noa. Dongo mashua wana na lingine bebisa mokili. Makambango ya ndo. Okima pa Noa kocha bishuna mashua. Noa uza wapi? Bagamingo luka Noa. Hey, inje. Noa, mbona mabanga? Kocha biso, bana na biso bakakufa na mai. Bata likolo moite, mbona mabange banji. Batata, na ba mama, na bana, bazokima. Bakokima ya wabie. Bakumingo kima babi Noa, fangona masunga tokota. Bana na biso bakakufa na mai. Bakamingo bana. Babanji kokima tala mula somo bamikolo na bana bakomikolela bakomikobanga yokambula ndengani sama Noa moyente fungona mashua banya misu bakakufa na mai. Noa zongisi Naita mnakanga kipacha. Jambi mtakanga kipacha si akina fongola na ye.
Talabi balabiye Noah, talamu solamuye Noah. Ongola masuwa bana bakusumai. Talabi balabiye Noah, talamu solamuye Noah. Ongola masuwa bana bakusumai. Talabi balabiye Noah, solamuye Noah. Ongola masuwa bana bakusumai. Talabi balabiye Noah, talamu solamuye Noah. Ongola masuwa bana bakusumai. Talabi balabiye Noah, talamu solamuye Noah. Ongola masuwa bana bakusumai. Noah, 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 tata Noah, Noah, ongola masuwa bana bakusumai. Noah, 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 tata Noah, Noah, ongola masuwa bana bakusumai. Noah, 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 tata Noah, Noah, ongola masuwa bana bakusumai. Noah, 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 tata Noah, Noah, ongola masuwa bana bakusumai. Noah, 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 tata Noah, Noah, ongola masuwa bana. Naina yo Noah, utambola kesika moko, lelo likambo nini lisusu yo boyi koyokelanga. Naina yo Noah, utambola kesika moko, lelo likambo nini lisusu yo boyi koyokelanga. Noah, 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 tata Noah, Noah, fongola masuwa bana bakufio mai. Noah, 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 tata Noah, Noah, fongola masuwa bana bakufio mai. Noah, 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 tata Noah, Noah, fongola masuwa bana bakufio mai. Noah, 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 tata Noah, Noah, fongola masuwa bana bakufio mai. Mwasi na yo Noah, abengaka ngai kaka, lelo likambo nini lisusu yo boyi koyokelanga. Mwasi na yo Noah, abengaka ngai kaka, lelo likambo nini lisusu yo boyi koyokelanga. Ngai na yo Noah, tomelaka vino esika moko, lelo likambo nini lisusu boyi koyokelanga. Ngai na yo Noah, tomelaka vino esika moko, lelo likambo nini lisusu boyi. Noah, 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 tata Noah, Noah, fongola masuwa bana bakufio mai. Noah, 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 tata Noah, Noah, fongola masuwa bana bakufio mai.
mbula esalaki 40 jours 40 nuit zindi na bana na bango no aza kotepatepa likolo ya mai na masuwa ne ya milai ya munene kotasa Nzambe eza malamu ngo Noa kitoko kina kati ya masuwa Noa bazalaki 8 kaka Kam na mwasi na ye Yafet na mwasi na ye Yasem na mwasi na ye tozopesa na kama yele baka banja zaide nkolo wana tozinda na mai te tokota na masuwa Noa mpona tobika tango yango totika mabe Lola banjambe bavandi Nzambe tata kolo Yesu pe tata molimo mosantu bayokaka boye solo mabe ya masumu abi solo mabe euti wapi solo mabe ya masumu ezouta wapi solo ezouta na Sodome na Gomora tata Nzambe na kolo Yesu na tata molimo mosantu balobi tokita na mokili tokende kotala Sodome na Gomora ngo na misu na mbunju Abraham avandaki na sanjeta azoleka mpepe amoni batata moko boye misato bazoya motema elobi wana banzambe na yo akei mbangu afukama alobi bolekanga boye te bovanda nasokola bino makolo mpe bolia Abraham akoti mbangu na ndako kozwa mai mpona sokola banzambe makolo ayebisi mwasi ne Sara sala bagata babulu ya kitoko mpona topesa bapaya balia Abraham aye na mai abandi kosokola banzambe makolo Banzambe babandi kosolola na Abraham. Nzambe atuni Abraham. Wapi mwasi na yo? Abraham alobi mwasi na nga Sara aza kuna na yema. Nzambe ayebisi Abraham nayebisi yo kaka na ngonga oyo na mbula ezali koya mwasi na yo Sara tokokuta ye asi aboti mwana mobali. Sara lobi na kati ya motema nesi nakomi mpaka bombana nga soki akomi mpaka tokobota ndenge makambo ya soni Abraham me mwasi na yo Sara aseki nini? Sara alobi makambo nalobi nesi motema bayoki yango. Sara na kati ya yema aseki na motema. Nzambe ayebisi Abraham mwasi na yo Sara azoseka makambo nayebisi yo awa. Nzambe azongisi oseki. Awangani alobi nga te munaseki. Kaka ndenge nayebisi yo na ngonga oyo na mbula ezali koya ntango tokoya tokokuta mwasi na yo Sara aboteli yo mwana mobali. Oyoki? Balie, bameli, basepeli, Nzambe ayebisi Abraham na mbula oyo ezoya nawe kokuta mwasi na yo esi aboti mwana mobali. Nakola kaka na ngonga oyo lokola oyo lelo. Ngonga ekoki tokende na Sodome na Gomora. Abraham mpe akendaki kotika bango na nzela. Banzambe batundana
likambo toke kosala na Sodome na Gomora tokoki kobombela ndeko na biso Abraham lobi toyebisa ye balobani bango misato te toyebisa ye ntango bayebisi Abraham makambo yango ye mpe atunaki bango mituna oyo soki bokuti bato 50 ya malamu bokobebisaka mokili yango soki bokuti bato 45 ya malamu bobebisaka mokili yango alobi te soki bokuti bato 30 ya malamu bobebisaka mokili yango alobi te Abraham alobi banzambe bosilika te natuna bino ka mituna bango mpe balobi tuna kaka kobanga te banzambe na ngai so bokuti bato 20 ata 10 ya malamu bokobebisa kaka alobi te batiki Abraham bakei Abraham mpe azongi na ndako lote azalaki kovanda amoni bato mibale ya ndenge misusu wana banzambe na ngai lote alobi boleka ngai boyote banzambe na ngai bokota na ndako nasokola bino makolo mboka oyo eza bien te bokota na ndako nasokola bino makolo mpe bolia bato ya mboka ya Sodome na Gomora baza malamu te so bamoni bino boye bakosala bino mabe ntango bakotika na ndako boye lote akangi porte bamibali nyonso ya Sodome na Gomora basangani bayepa Loti batoki pocha Loti balobi fongola pesa biso mipayo baza kuna ya mibali Loti alobi te boyoka nga bandeko napesa bino bana na nga mibale ya basi bobala bango bapayo botika bango na bombali wana Sodome na Gomora bi te pesa biso ka bapaya na wa mibale wa bakoti kuna bana ne botika bango kuna boboyi kobala bana basi olika mibali na mibali ata bino moko apesi bino bana basi boboyi olingi kaka bana mibali bobalana sola masumu ekomaki na lola yango oyo basi na basi bazobalana mibali na mibali bazobalana bato na banyama bazobalana yango Nzambe tata nkolo Yesu na tata Mwana Santo bakaki sola masumu abaki avatomona na mishi na mbunju bamibali oyo ya Sodome na Gomora batinziki poti ya Loti mpona bakota bazwa bapaya na mibale na nguya Nzambe babomi bazambe bapaya na mibale basiliki bayebisi Loti zwa mwasi na yo na bana no bobima botala nsima te tomoni masumu yango na miso tongi totumba Sodome na Gomora zwa bana na yo mibale bokima bokende bisika bolingi kasi mutu moko atatala nsima Loti bazowayawaya kaka na ndako aka mpe ekoki batinziki bango na makasi babi ala bokende babandi kokende mbangu mibale batikalaki batumbi Sodome na Gomora moto bandi kokima tokimela Masa Loti azoloba na sa motema bisengo Sodome na Gomora tikaka boye nandimi te likambo ezikelaka Sodome na Gomora yango oyo bana boyoka likambo ezikelaka Sodome na Gomora yango oyo bana bokeba likambo ezikelaka Sodome na Gomora yango oyo bana bokeba
Sodoma tika bikobo, Gomora tika masumu. Sodoma Gomora tika koyimayima maloba manzambe. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masumu. Sodoma Gomora tika koyimayima maloba manzambe. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masumu. Sodoma Gomora tika koyimayima maloba manzambe. Sodoma tika bikobo, Gomora tika masumu. Sodoma Gomora tika koyimayima maloba manzambe. Matoi makasi malanda kali kami sisi mate. Matoi makasi kaka pasi na pasi. Matoi makasi malanda kali kami sisi mate. Matoi makasi kaka pasi na pasi. Matoi makasi malanda kali kami sisi mate. Matoi makasi kaka pasi na pasi. Loti na bikaki, loti mosali nanga. Loti na bikaki, Oye tumba oyo ya moto. loti na bikaki, loti mosali nanga. Loti na bikaki, Oye tumba oyo ya moto. loti na bikaki, loti mosali nanga. Loti na bikaki. Oye tumba oyo ya moto. Film ngo sidi senga somo Baninga, toso la mbunju na mishu. Nende ngwana net. Kama swadena gamana sali biso pasi Tela ndenge mabele kina moki. Kaka ndenge zakina tanga noe. Mabele jele kalilo. Ngwana zakina shodeme gamara. Masumo josele melalo. Ndenge zakina shodeme gamara. El maki solo tina lola panjambe. Umona bana mike koseka peko finga ngai. Diangena tango tatumba kisodomo bana mike pe bajalaki. Ilenge basi mibali bapaka baso balika kigaliwa. Eko jala komokili mwani. Tango tatumba kisodomo bana mike pe bajalaki. Ilenge basi mibali bapaka baso balika kigaliwa. Eko jala omokili mwanelo. Jamba tumbak sodem na gomo. Nana ape abeta kimbula mabanga. Omana gango awat. Bobanga ki Bolela ki bobanga ki. To banga masumu, to banga njambe. Kanda njambe ezali. Kasi eyaka na malembe. Ezaka 33. China suka. Kanda njambe eyaka na malembe. Mopanga ya njambe moto. Ekoya kukata bato. Tasilanga musala satinere kokebisa. Mpanga moto te kata yo soki oyoki te. Makila yango na mtuna yo na mtuna ngate pe nga na zokebisa. Pe na zoteya na masano. Jeno kola ze akambezo leka. Papa simoki mangu kyangani azako lo batango nyoso. Soki olobi likamba kala olobi ya sika. Olobi ya sika, olobi ya kala. Azolo pape, likamba ke ekosalema, nane salama te. Nane salema te bande la mosi. Papa zoloba, ozaka likamba na mutu te. Tosenga na bolimbisi. Pemikulo wana, ekuta biso petwa. Bana njambi, toyoka mateya, oyo tata molimo musanta zoteya biso. Tango yango yo, totika mabe. Baka Banja, Joyeux 2. La nuit envahit l'univers, la lumière est délaissée. Jésus nous apporte la lumière pour sauver tous les mondes entiers. Jésus nous apporte la lumière pour sauver tous les mondes entiers. La nuit envahit l'univers, la lumière est délaissée. Jésus nous apporte la lumière pour
tout le monde entier. Jamba so azoloba tozongisa lumière kati na biso. Akamezo ya liboso ya minene ya pasi pe ya somo. Soki abungisaki lumière na yo luka ozongisa. Nde soki abungisaki elembo na lumière na yo okoluka bisika kokimela. Okimna mabele bomba ngai na mana makambo te. Mabele pe ekozongisa te nakobomba yo te. Monaka makambo yango omatina njete bomba ngai na mana makambo te. Njete pe lobi te mona kaka makambo yango omi wei na mai. Okimi na mai lobi mai bomba na mana makambo te. Mai pe lobi omi baki jubu na mai. Mai pe lobi zonga. Mai pe ezongisi. Mai elobi obungisaki lumière na yo na elembo na yo. Monaka makambo yango. Na mokolo wana biloko nyonso ya mokili ekoboya komema yo. Tata Molimo Mosantu azokobelela ntango nyonso. Totika masumu, totika mabe, totubela. Zongisa lumière na yo na elembo na yo. Legaki na Noa na Sodome na Gomora eza moke. Oyo bakolongo na mokolo wana kaka oyo bazani elembo ya Tata Molimo Mosantu na lumière ya Nkolo Yesu. Bango nde bakosepela elongo na Tata Nzambe na Kolesi na Tata Molimo Mosantu. Nakoyokisa bino soni te, elonga na bino ezali bokosepela. Mize kosila nakoyokisa bino soni te, elonga na bino ezali bokosepela. Mize kosila nakoyokisa bino soni te, elonga na bino ezali bokosepela. Ngai Kimbangu nakoyokisa bino soni te, elonga na bino ezali bokosepela. Ngai Kimbangu nakoyokisa bino soni te, elonga na bino ezali bokosepela. Suki awa nakomba Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bayo. Troisième nakolakisa yo Jésus. Kusika Jésus. La scène, Rwanda. La scène na yo, petit pasteur. Quand on veut petit pasteur. Petit pasteur. Pasteur banana na kumwana. La nuit envahit l'hiver, la nuit envahit l'hiver, la lumière est laissée. Jésus nous apporte la lumière pour sauver tout le monde entier. Ça va? Alors, tu vas chanter maintenant seul. Ok? Yomoko petit pasteur, okoye mbashiko yomoko, na finir yoshiko. Yokali? La troisième. Troisième, tokola kisa. Pasteur nyon sezokota. Alors, okola kisa bana yo nini? Tango okola, okola kisa bana yo nini? Papa na konde kola tisa yo. Papa bande kola tisa nga bateni, pona sala filme. Ah, petit pasteur. Est-ce le bas 45? Le bas qui 50. Et comme la commune 45. Hey, le bas 30. 520 na 10. La 520 na 10. Le bas tu malam. Hey, le bas on peut tout ça ma campagne course.
Eyo Afrika buzo jambo misato. Bakonzi ya Afrika pe bakonzi ya mangomba ya Afrika bolakisa bato moyindo nzela ya kozwila mapamboli, pamba te nzela mosusu ezali te nkamba kaka Yelusalemi ya sika. Na Israel to na Yelusalemi ya kala, Salomo atongaka tempelo. Reine de Saba amemaka bato na ye mpo na kokende kotala bwanya mpe mayele ya bonzambe oyo ezalaki na kati ya mokonzi Salomo to roi Salomo, mpe tempelo oyo atongelaki nzambe na ye. Reine de Saba ayaki kotala Salomo mpe apesaki ye mabonza ya wolo, amelaki ye bakilo na bakilo ya wolo mpe na mabanga ebele ya talo na banzete ya motuya oyo badekoraki na yango kati na ndako ya nzambe oyo Salomo atongaka na Israele ya kala. Bomengo nyonso oyo Reine de Saba amemelaka Salomo autaka na yango na Afrika, pamba te azalaki mokonzi ya Ethiopie. Ethiopie evandi wapi? Na kati ya Afrika. Nini bino bato moyindo bozali kozela? Bozali kozela nini mpona kosala oyo Reine de Saba asala na Israele ya kala to na Jerusalem ya kala? Boya bato moyindo, tango na biso esili kokoka. Tango ya Esau kozonga na kovanda na kiti na ye, yango oyo na nzela mosusu te, na nzela ya misala, ndenge elobamaka depuis 1921 to elaka nkolo Yesu apesaka ete mabota nyonso ya mokili ekomata na Yelusalemi ya sika mpo na koluka kimia mpe kozwa mapamboli mpe kozwa mibeko ya sika. Kimbangiste libota ya elaka, libota nzambe ya pona mpona kolakisa monene na ye kati na bayindo.